Bana membre Timbote. Bonjour, bonjour. Bonjour, Bandegoranga. Bonjour, Bakinois tout. Bonjour. Hein? Bonjour, Nabatutu. Bonjour, Nabatutu. Napoto, Angola, Londres. Bonjour, Nabatutu. On va croire que dans le coup à Honoré Ngwanda. Papa Honoré Ngwanda. Si kako bebi sa mito ya bandeko na biso bakongolo baza na poto bakoma na makanisi ke époque ya Mobutu tozali ko vivre bien. Si kako bebi sa mito ya bato Papa Honoré Ngwanda. Heureusement que na mukili baloba elomo adage moko français loba hein Sony sozaki na makolo hein Ndebonio o baloba les ridicules ne tue pas. Papa oza mukolo ti on se fait ridiculiser pour nani hein oli kokosa pour nani ozo kosa c'est comme si kolongo ya Mobutu na Congo esali 3 siècles. C'est à peine 22 ans or banda Mobutu akei yo lingo bosanisa biso makambo biso no mona époque à Mobutu. Papa époque ya Mobutu tolia son de blé hein époque à Mobutu tolia son de blé to benga ngo birgi. Époque à Mobutu to mona université et ça la année universitaire et ça la 18 mois. Époque à Mobutu to vivre calvaire au nom to monati. La preuve année ba te belé na Congo ba ke classe malonga te. La preuve année ba te belé na Congo ba viva bien malonga te. Ngwanda tika obebisa mitwa batu. Oza la chance obebisa mitwa ba bokechu. Oza la chance obebisa mitwa ya ba Odombo ba Esombe ba Martin Salé hein et ba mitwa batu lokola ba Thierry les commandos obebisa mituna bango obebisa biso te. Tout ça la souvenir ya Mobutu eza récente hein makambo Mobutu sala eleki mikolo ebele te. Yo ngoli obebisa biso ke non Mobutu a géré mboka bien au moment où tozaki na bien 1 million de francs congolais de francs et des Zaïre. On obebisa biso ke époque Mobutu ezaki bien au moment où bazai ko refouler biso na ba pays voisins. Ngwanda yo lingo sala semblant que na Brazza bazai ko loba boma za erotika nyoka pona ko refouler biso. Ouais ba match à Léopard moko boye RDC Zaïre à l'époque gagnera Congo Brazza. Ouais bi maramuni le kaka. Mais comment est-ce que Ngwanda yo ko zo bato ebele boye yango na obenga bino bato a poto bazo batan. Pour permettre nga lelo na ebsabino pourquoi na benga bino bazo batan. Et ça, la Moussousou Ngwanda Zokosa, Botama, la 1970, va vivre, va passer à Mobutu. Et ça, la Moussousou Bazolo, Balelo, beaucoup de Dabi, beaucoup blanchir, les gens comme les honorés Ngwanda, beaucoup de la blanchité, Namboka Nabiso. Hein? Batuloko la honoré Ngwanda, beaucoup de chance, Namboka Nabiso. Hein? Ils ont géré avec Mobutu. Ngwanda Zaki Nani, l'époque à Mobutu. Hein? Ngwanda Zaki Nani. Ngwanda Zaki parmi Batu Oyo, parce que jouer rôle nini. Tous Ngwanda lokola Kalev lelo. Hein? Ngwanda yebi. Comment est-ce qu'ils ont géré le pays avec Mobutu? Ngwanda lelo linga biso époque à Mobutu, Zaïro Zaki na dignité, Zaïro dignité ni biso Zaki na. Na Congo Brazza kaka awa bazako biso abi, bomba Zaïro atika nyoko. Yo Ngwanda ozalaka ati. Hein? Tala. En tout cas, c'est prophétique, hein? Au baloba non, le ridicule ne tue pas. Et ça prophétique. Au batolo Ngwanda pour nous tana yo check télévision na yo,
aux 8 ans, au sali direct, pour na n'importe quoi, oh, époque à Mobutu, tu qui bien. Eh, époque à Mobutu, na 91, tu as son de blé, tu as birgir. Tu as birgir na mboko, époque à Mobutu. Et époque à Mobutu, tu vivre pillage. Comment est-ce que on voit ndoko tana wana ya koloba le kuta? Kokosa bato a poto, bato bazolanda yo na benga bango bazobata. Boko bandolo balokuta boeti bozo lukaka boko mebelo monde ke nzamba zo contredire bino kaka na ba comportement na bino na ba biloko bozo sala bozo kanza bozo bundisa elo moko bozo eza na avantage zoka eza na désavantage moko ya makasi bozo réussir te bozo ki wana mama oyo mwana Justine Kasavubu bozo ki na ye wana monde ke lelo a jeté téléphone a occupé sous bino te oh papa Ngwanda tika lokuta tika kokosa ba congolais. Papa Ngwanda oyebi makambo eleka na université ya Lubumbashi hein lititi mboka papa Ngwanda oyebi yango papa te zoba Ngwanda mutalo kuta solo bakoza pasteur yoyebi teke muto akosa kaza mwana nzambe te hein yoyebi teke muto alobaka lokuta za mwana nzambe te papa Ngwanda soki Ngwanda oyebi teke muto alobaka lokuta za mwana nzambe te tangu yozo kosa makasi bongo hein occupation rwandaise yozo yebisa biso lelo Ngwanda oyeda Mobutu te soko oyeda Mobutu a organiser ba élection de lelo amsu toza na situation o toza te oyeda Mobutu te même na dernière minute oyeda Mobutu te so botika Tshisekedi za la premier ministre ya Mobutu de 96 ti na tango AFDL yaka okota ndeto koma la situation te boyeda Mobutu nani boyeda Mobutu ne loko te lelo bo vanda bo non époque à Mobutu Ngwanda tokozonga na Zaire jamais soki bo sala Zaire na bino bokende na pays mususu bo sala Zaire tokozonga ka ba Zaire jamais ndenge biso ozaboye tokozonga ka ba Zaire jamais et au grand jamais. Ata babandeli mokili 125 fois tokozonga ka lisusu bazairwa te. Comment est-ce que yo koza la mukolo bozu batu bozo kosa bango oh non boena boye non rôle nini bino bojua na mboko responsabilité nini yongwando zaka nango na mboko ke papa muswamo hein koza la papa mukolo boye ya lokuta papa ya bolo est-ce que Ngwanda vraiment réellement za na bana bino bato boko mo bana bana Kinshasa bazo vivre calmement bazala baza awa baza ba master ya batu minene baza wana ba kota kana ba réunion butu o kosa kana ngo ozo continuer ko distraire ba congolais o kaboli ba congolais bandeko na bango bana poto baliko sala su musala te baliko ko kende ko luka mbongo te ba aider bandeko na bango bana Kinshasa lelo ba agence ya nani ya poto to mona isusu bandeko na biso poto ba wa aider su bandeko te soit disant Ngwanda yo bebisa mito abato oh maka mi yo Ngwanda yo zo bebisa biso oh yeme poka Mobutu souffrance ni ezaka na mboko oh Ngwanda tika lokuta poka Mobutu toza olia ba millions toza ba millionnaire poka Mobutu toza ki état talaka bokuti Congo bokomisa ngo Zaire toza ki état oh tozaki bien privé ya Mobutu biso nyonso tozaki bangamba baumbu ya Mobutu kokosaka batu te bandeko na biso bana poto ifo boyeba ke no Ngwanda amutu alokuta Ngwanda na monoko na ye nano abimisa makambo ya solo te Ngwanda nano arekoneta mabe na bango te oyo basala epoka Mobutu lelo alinga jouer bino basali je ayebisa bino ke non epoka Mobutu tozaka bien epoka Mobutu non biso ba congolais tokozonga ka bazairwa jamais ata mukolo moko te Ngwanda yo na batu na yo bobosana ke biso tokozala ka bazairwa ata mukolo moko te tozonga ka bazairwa ata mukile baluki ata boye na rebellion tozonga bazairwa te hein ata bosombi ba char de combat tozonga bazairwa te aboni lokuta bo Ngwanda banana ko reconnaître mes gestion na yo na Mobutu bandana ko reconnaître ba crime yo sala yo na Mobutu bandana ko reconnaître makambo mabe bino bosala to mona ba université bat ba otanga na mboka na biso bat ba otanga 18 mois
Osomona président de la République à Kangi Université, tout le monde a Mobutu. Tout le monde a Mobutu. Il ne se soucie même pas. Il y a des classes, tout ça là, année blanche, 2 ans. Mobutu, Ngwanda, tika okosa ba jeune. Tika okosa ba tozo kosa na poto wana. Ngwanda yoza muto okoza l'excuser te. Oko même pour apparaître devant Batouté. Ngwanda yoza muto bakute no na nzela ba beti lokwa ba beta ba misusu. Tika biloko wana mutalo kuta. Ngwanda mutalo kuta. Bon, Batoutou balaninga la pesi bino mbote. Bandeko nanga nyonso er moko to bandi ko ka kanda. Kande bano mata mwa mingi po ba soi disant ba ngwanda men soki ba ngwanda men bazo matsa mafuta na mutema. Tango to yebisa bino ngwanda papa mukolo tika lokuta. Tika okosa ba jeune na pesi ba masa nanga tumbote. Ba masa nanga bao ba na Kinshasa, bao ba na Poto, bao ba yebinga. Je m'appelle Jean-Pierre Kafoualou. Vous comprenez? On a été là que ma fumbe. Ngwanda ibiso to kozonga ba fumbe na bino na Mobutu sunte. Ngwanda. Obi mabe. O bino bosana mboko. Boko futa ngo. O kufa en exil Ngwanda. O kozonga ka wate ba okunda ka yo awate. Ntalo kuta. Atutu na pesi bino wa bote. Jenga kabungu cellulaire gelo aleka. Ba masa tu bana ba mikili wana ba di basket ba masa tu wana na pesi bino wa mbote belé to mona na numéro asi et na osenga na bino pe bo s'abonner na chaîne YouTube na Jean-Pierre Kafoua ko bando mona ba bilo na na ocha wana bolanda ngo esala bien et sala bien bo s'abonner massivement talaka ngande ko na bino to dénoncer ka ba mabe belé ko batu balingi ka to fini na passé mokonza mboka lobi to fini na passé te Ngwanda otiti na biso to fini na passé so to bito zonga sima to mona ya mutu tu na Congo a okota prison batu ko ba Ngwanda baza ba responsable ba liwa ba étudiant ebele ba kufa na Lubumbashi batu ko ba Ngwanda baza na ba responsabilité mambo ebele ba benga ka terminator po na Ngwanda za ko bikisa te lelo Ngwanda ko koma ange au bino bozon dimile facilement lelo Ngwanda ko banda ko tinda bino te bozon sabiso na Zaïre Ngwanda ko zon sabiso na Zaïre te to linyango te biso ba congolais biso ba kinois biso ba toyo to monaki passe ya Mobutu to na posa ko zonga lisu na Zaïre te monsieur Honoré Ngwanda ko sa biso te vous comprenez biso jamais to ko zonga na Zaïre jamais et au grand jamais. Lelo, ce qui te zaboé, c'est grâce à Batuloko ba Honoré Ngwanda. Occupation bango bazo bisa biso wana, il faut pas banda ko bisa biso vraie version nango. Ba bisa biso ba responsabilité o bango bazaki nango na époque wana. Bango ba permettre makambo. So ba lingaki démocratie na Congo, époque wana na Zaïre de makambo nyo ce comité. En tout cas Ngwanda pour une fois, tika okosa batu. Wa papa Moibi, papa Lokuta.